ndoto ya papa Mfuma Mbanza. Ya robiete mutuka yango oyo bokota na mutuka po ete boka kokende esika oyo bokoza na kimia. Bamisusu nana bamati te, me mingi bamati. Oyo batikali na se bamona kaka boye bapandi mbongo. Oyo baza nanu na se baweleli mbongo wana. Oyo so bamataki deja mutuka edemare lingi okende bakiti bazo kowelela mbongo. Bazo yeba teke chauffeur akozela lisusu bango te yake. Balandi ya lolaka lwa papa Simon Kimbangu lelo ezali mokolo mwami bale mokolo moye tokolandaka mateyi mabombami ya 5 mois epai ya papa Simon Kimbangu mokonzi ya bulu mokonzi ya Lingomba elongo na conseiller direct nae papa Mbenza Kiangani. Na sima ya bilili ezali wa biso ndeko papa Dikis na elobeli ezali papa Zayadio Joseph bolanda na bokebi nyonso. Wana masolo na biso et vous allez focaliser na bomwana ya papa Kisoloke loke. Na masolo na biso ndenge tobongisa etika la libela mingi ba etika la libela mais na tina toyebi boyebi ya likambo na Nzambe boyebi ya bonkoko na biso puis de ko kosolola oyebi na likambo de centenaire ezali monene makambo ezali ebele. Espoir du monde, Église universelle. Beta maboko, beta maboko, beta maboko. Nkamba oye! Nkamba oye! Nkamba oye! Oye, oye, oye! Yerusalemu diamba, dikundanga, tata Nzambi, fumu Yesu, yetata mwanda venera. Na kongo ya tata mwanda pe, tata mwalimu mosanto. Tolandi mate nanzela ya théâtre pendenge masolo na biso yotikoleka biso nyonso tosili kolanda topesa mimote batata na biso babemi sasali mpi tokosukisa mpe eteni na bango oyo etali mbote na bango ngonga ekoki tomibongisa po ete topesa batata na biso mbote tolongoleka po Mfuma Mbanza manite na mpasi oyo tobana tolipalisi. Topesa papa Mfuma Mbanza mbote na kombo misatu ya bule mukombo ya tata mwana tata mwalimu mosanto tata ebeto tuzali na Nzambe na biso papa Simon Kimbangu ni oye papa Simon Kimbangu ni oye oye oye
yangani molimo mosantu beta mabutu mokili mobimba bazali koluka ye nzoka vani na ye na nkamba totelisale topesa pe ye mbote tata mwana volatele makasolo tobanga tokasi tobongisa maboko topesa tata molimo mosantu mbote na kombo misato ya bule na kombo ya tata ya mwana tata molimo mosantu yami nyonso olengisi pamba te elekaka ngonga moko te oyo tozangaka kosumuka nzambe na biso na maitali maboma na biso tozali kaka kosenga mawa na yo pamba te tozali na biso kutulu to mabele ntango nyonso tokoyesaka yo sione tosengi okokaka kolengisila biso na komba nzambe tata mwana tata mwana mosanto esika mosusu oyaki kolobela historike ya bana Israele na oyo etali bowumbu na bango na mboka ya Egypte. Nzambe alobela bango bakosala 400 ans na bowumbu na bango. Ntango yango ekokaki 400 ans olie babimaki lisusu te, Nzambe akabisaki lisusu 30 ans likolo ya 400. Nsima na yango oye kolobela likambo ya koyimayima ya bana Israele te okabisaki na ntango na biso mpe koyimayima yango ezali. Nzambe na biso kolobaki ya solo na ntango na biso koyimayima yango mpe ezali. Koyimayima ezali komona na mbala na mbala. Koyimayima eyaka pamba te nde na ntina kaka ya pasi Nzambe na biso. Moto soki azali na pasi makanisi na ye ekotambola suka nango akokoma kaka na koyimayima mpona nini pasi elati ye. Koyimayima ya solo eyaka kaka na ntina ya pasi. Soki moto azali na pasi te akoyimayima ndenge nini. Mais lokola azali na pasi Kimbangisme oye! Kimbangisme oye! Kimbangisme oye! Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Bajen oye! Bajen oye! Bajen oye! Eunwe! Embazie! Bilungu biakulwe! Yangalala! Esengo bi esengo te! Kiese voka kiese kwe! Chai vokan chai kwe na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo. Lelo mardi eza mokolo na biso ya bajene
otoyoka makambo ya 5 mois pe tosalaka musala pona tosalaka nsinsani pona misala basanza oyo nyonso etikali tobanda kolobela likambo ya papa Kulutu ti ntango tokokoma le 12 février kambo wana nde fête ebonga tomata ebele toya kosala misala mpona bongo nde papa Mbenza mpona 5 mois papa Kulutu nde bavandaki awa bango misato yango tokoyoka papa Mbenza koyebisa biso makambo ya papa Kulutu ngai kaka makambo na biso ya misala ya botongi Yelusalemi biso ba jeune totelema na kolakse te avant le 12 février oyo nyonso eza na programme tosilisa yango pamba te soki tokomi na suka bongo tosalaka butu makasi yango te toyokani tosala tu po ete tokokisa biloko nyonso ya misala tozala nango toyebi ke soki sema eye ezoumela te mabende maza koumela te batolo eza koumela te kasi kosala nyonso tokokisa nyonso ezala na biso tosilisa bandako oyo nyonso totelemisi po tomonaki oyo ezalaki na le 12 octobre tosalaki na biso me emonanaki ete pasi ezalaki kaka mpona kolalisa et surtout ntango ya papa Kulutu fete na ye bato bakoya ebele bamosusu bazwaka bainvitation me bamosusu mpe azwi na ye te aye na ye kaka otala aza mokonzi olasa ye libanda oza oblige ala na kati na ndako kobanda na biso moko bakonzi ya leta konzi ya mangomba ndenge kaka bato bayelaka po likambo oyo eza kaka mpona biso bakimbangiste te eza ya biso nyonso mokili mobimba toyaka na nkamba mabondeli mpe kosala misala mpona ngai nasilisi wana na nkombo ya tata mwana mpe tata molimo santo amen. Merci papa ndenge osengi biso na ntina makambo ya 5 mois papa ndenge olobeli yango na ntina ya 100 ans ya papa Kulutu na le 25 décembre 1988 ndenge accident esalamaki ya solo pasi ezalaki makanisi ya biso bandimi etambolaki po toye koperdre du moins 38 personnes na kati na lingomba na mbala moko ezalaki pasi likambo yango ekozalela ndenge nini ekotambola ndenge nini biso banso tozalaki na ntango wana tobandaki kotala attitude ya bafamille oyo bazalaki balaki victime kasi lokola ezalaki likambo ya tata nzambe to ezali likambo ya tata nzambe nyonso elekaki na kinia pe biso nyonso toyebaki kaka ete bapapa bazali kozela enterrement ya bato nyonso wana soki esalami nde
papa banda papa Kisolokele na papa Mfumalongo papa dangenda kuntima bakoki kozonga na bango omboka Kinshasa. Nzoka nde babongisaki likambo na bango. Alors tango baye kobimisa likambo ya soirée spirituelle na le 11 janvier wana sikoyo ezalaki lisusu pasi ebandaki nanu na bambuta po tango likambo ekoyaka bandimi bakotalaka likambo yeuti wapi ebandeli ndenge nini ezali ndenge nini bambuta pe batunaka bapapa po likambo ya soirée spirituelle eyebanaki te na biso bandimi na plan spirituel ya bapapa eyebanaki kutu te ke un jour soirée spirituelle ekokozala. Na kotuna bakendaki kotuna bambuta epai ya bapapa soirée spirituelle elakisi nini ezali lisusu nini na kati na lingomba. Nde eyano wana papa kulutu yaki kopesa alobi ete ezali file ya récupération. Mbala yambo o bambuta bayokaki ete papa kulutu papa Kisolokele aye kopesa eyano na likambo batunaki na papa Mfumalongo papa dangenda eke papa kulutu akoka kopesa eyano. Mituna pe ezalaki file ya récupération na ndenge nini po bambuta bayebaki ete makambo nyonso esi tosenga bolimisi esi esila oyo lisusu euti wapi. Na papa Kisolokele papa Mfumalongo papa dangenda kuntima aki kosala rappel na bambuta biso pe yango toza kosala rappel na tango nyonso makambo esi tolobelaki yango mais soki tozali kosala rappel parce que toza komona ete likambo tozali kopesa yango tozali kote yango mbala na mbala kasi biso bandimi toza kososola te yango toza kosala ete répétition na répétition po ete tokoka kososola tozali kokende wapi tokosuka pe wapi. Papa Mfumalongo papa dangenda kuntima aki kobandela na ndenge lingomba ebandaki na 1960 pardon na 1959 ndenge ebandelaki na 1960 nde makambo ebandaki komonana mabe ekomaki mingi na kati na lingomba na ndenge nini eke tango na 1959 lingomba ebimi libanda baintention ya bato ezalaki ya ndenge na ndenge donc bandimi baki kozwa lingomba lokola société na kati na société oyo te tozali kozela baintérêt or ke na kati na lingomba ekozalaka baintérêt spirituel. Alors na mabe wana elekaki na 1960 yango nde bapapa na 1961 ndenge libanga ya ndako ya Nzambe etiamaki na le 6 avril nde babandaki papa Mfumalongo abandaki processus ya kosenga bolimisi na ndenge nini kotombola maboko kolapa ndaye yeke esili na tokosala lisusu te to mundimi alapi ndaye alobi te na kosala lisusu te. Na banza korali Yerusalemi faki bayebi malamu ndenge nini papa Mfumalongo abandaki kotambola na likambo wana pe papa Mfumalongo asalaka tourne presque na bamboka nyonso misato oyo ezali ke bamboka oyo ekotanga makatango nyonso ete yango nde ekolela mpo na mokili mobimba donc Congo Angola, Congo Brazza na Congo Kinshasa.
kotombola maboko bapapa bamoni ete ekoki kaka te baye kotia ekulusu po ete moto nyonso akoki kopumbwa ekulusu aniata ekulusu akatisa mpona kotika mabe nyonso wana mpona préparatif ya biso bandimi tozala petwa po ntango wana mpe eyebanaki ete construction ya ndako ya nzambe ezali kozela biso ndenge na bandeli yango ete makambo nyonso wana ebandaki après pose ya première pierre na le 6 avril 1961 kokatisa ekulusu ekolongwa eye kokoma retraite nyonso wana bapréparatif po ete tozala petwa papa Mfumalongo alobaki ete kokende na ndako ya mokonzi ekoki kozala te ke ozala na bunzoto na elamba moko ya mabe mutu nyonso soki ayebi ete libiengami ya mokonzi ezali akoluka moyen nyonso elamba na ye ya kitoko oyo akotielaka motema yango nde akobongisa yango nde akonokutana yango na mokonzi retraite awa elongwe ndako ya nzambe eye kotongama biso nyonso toyebaki ete awa ndako ya nzambe etongami efungwami makambo nyonso esili tozali kozala kaka bomengo kasi awa ye kokoma ete soirée spirituelle nini lisusu mpo tokende wapi likambo nini oyo papa baza kolukila biso yango papa kulutu alobaki ete filet ya récupération oyo bazali kotiela biso mpe na filet ya récupération wana mituna eyaki na bapapa papa ndenge bobwakeli biso filet ya récupération na soirée spirituelle na soirée spirituelle ekosila tango nini bapapa réponse na bango ete soirée spirituelle ekosila te bokangama kaka na soirée spirituelle ti biso moko tokoloba ete tango ekoki mais tango wana eyebanaki te na nsima ya soirée spirituelle papa Mfumalongo aye kokotisa likambo ya bosengi bolimisi ya Adam na Eve biso bandimi toza kotala kaka likambo nini ezali koyela biso na kati na lingomba nde bapreparation nyonso wana bapapa baza koprepare biso po ete posa na bango ezali ete na mokolo na suka moto moko azangela te nde papa Mfumalongo aki kobakisa likambo ete ndenge toza kotia bino na kati na soirée spirituelle ezali filet récupération mpe tozali kotia bino na kati na cercle moto abima te biso nyonso bazali koteya biso bapapa balobi ete batie biso na kati na cercle ata mopepe yango makasi ndenge nini kasi moto abima te nsima na likambo na bango wana ndenge nalobelaka yango mokolo mosusu tobimi ndako ya nzambe awa na kati na temple tobandi koya tokomi devant porte ya mausolée place faki afandelaka papa kulutu papa Kisolokele atelemi alobi ete makambo nyonso esi tokangi yango po ete tomoni ete mokili eza na pasi surtout loposo yindo toza kaka na pasi soki moko na biso akei te pasi ekozala kaka nayebi ete ngam na kokende liboso ntango wana soki ekoki bokokundelanga wapi papa Mfumalongo papa ndenge na kontima alobi ete mbuta makambo wana tika yango eza ya ntango oyo te
wana si tokangaki likambo na biso eyebani nango malamu. Yo oza koloba likambo ya kokufa soki bakokunda yo wapi, makambo wana eza ya tango yo te. Tango nango soki ekoki ekoyebana kaka. Papa Kulutu alobi te soki nazo kotuna boye bino moko boyebi. Biso tozalaki na nsima ye nalobelaka yango ntango nyonso bana ozala na papa Firmin tozongi mwa moke nsima mpo bapapa bazo kodisite na bango. Nsima nde papa Mfumwalongo papa Liange na kuntima aye korepete likambo alobi eke ndenge tokangelaki yango toyebi ete yo mbutaki solokele yo moto kokende liboso ngai nakolanda. Soki ngai nalandi mbuta dialunga na mbuta kiangani yende mbuta kotikala po ete akokisa bilaka nyonso. Donc devant porte ya mozole esika faki ekofandaka. Biso na musika toza kolanda maye o papa basali koloba. Basilisi sikoyo faki azali kozela po ete bapesa honneur na papa Mfumambanza. Tale bande letu. Papa Mfumambanza alobi ete tokende bawali kozela biso po ete toyamba honneur. Papa Mfumandongo alobi te wana ezali ya biso te, wana ezali ya yo. Tale bandelete ezali ya yo. Pe tale bandelete ezalaka na bato mibale te kaka moko kaka yo kaka. Biso toza kolanda. Bazwi biso bana na bapapa kombo nyonso mibale, papa Kisoloke na papa Liangenda bamemi biso na ndako awa na ndako papa Mfumwalongo. Bamemi biso wana. Papa Mfumambanza aye koyamba ba honneur na ye. Tozalaka na papa Firmin. Tokoti tango Taliban balete soko beta papa be bango mbale be batelemi. Biso nyonso telemi. Ah, papa. Nzembo yo elingi koloba nini? Abi oh, bebino bana ti bokomi na âge boyeba te elingi koloba nini? Taliban lete elingi kolakisa nini? Lutala mbwala Yesu. Motuna biso bana totuna kana papa. Toza kolanda bino ndenge bozo kosolola wana. Donc ndenge bokangela kyango donc likambo na bino papa Mfumambanza ye mutakokisa makambo nyonso. Ezalaki discussion na kati na ndako kuna zozo kotuna mituna na papa. Tozalaka na défunt papa Firmin. Ah, mais dialungana elakisi nini? Ye mutakokisa manso. Ah, merci papa. Ata biso tozali te. Ata biso tozali te me boye bakeke tata na bino wana ye mutakotikala na bino ye mutakokisa manso. Wana na 5 mois discussion kutu te mais mituna ezalaka na biso na ba papa na kati na ndako papa Mfumwalongo awa na Nkamba. Esili likolo wana eleki na yango. Papa Kulutu aye kotinda biso tokende kosala pêche ya ba poisson mbisi ba petit lapia awa na étang. Aye bisinga mbenza lobi na kolia ba poisson ya ba étang okende kosala pêche. Tongo etani biso toyebaki ke telemake awa na étang muyibi elekaka mingi tobomaka projet wana ya étang awa na se tosalaka ba étang na faki Nkamba na Tadi. Tongo etani na 5 heures du matin tobimi toke na Tadi. Toke boye tosala pêche boye bambisi bazozwa mate. Ah, tokosala ndenge nini siko non? Foto pasolaka kisipa moko tozwa bambisi. Awa papa Kulutu tongo etani alobi ke na kolia kaka ba poisson. Zela biswe ti 16 heures. Mama Kulutu alobi ke papa eke ba vidi dingi ko ba bungi na bango bazomona na te ba poisson
papa atuna atinda bato na seko non awa bayetansi ekufa bakendaki na tali ba 16h ntango tozongi papa kulutu atuni biso me banda kala baposo bokende kozwila yango wapi papa tokende kozwila yango na tadi bongo awa na se papa awa si toboma yango mpo pamba te moyibi eleki mingi na bino ata moyibi eleki mingi kasi bokoki kolemba te mpe moyibi fo bosala ya mingi soki bosali ya mingi moyibi akoyiba nyonso te akoyiba ndambu atikili bino ndambu papa opesi nzela mpe na bamiyibi te si moyibi mpe soki ayibi ntango akende kokutana soki na likambo nini ekososolisa ye mpe asala oyo ya ye mpe boke kosala yango na mosika na tadi neti nga sikoyo nasengaki bino banda na butu ti 16h bozali koya nazelaka kaka or ke soki ezalaki na se awa nde bosali manse na bamidi 13h nde bozwaki na bino bolemba te ata baza koyiba kasi boreprendre baetan wana po ete à tout moment ezala te ke soki bapaya baye bokende kolukaka nanu na tadi bomonaka te papa mfuma mbanza basali ferme ya bantaba bantaba balongwaka awa na nkamba bake kotia bango na ndimba nkenge mpo awa babandaki kobebisa mboka me mfuma mbanza mopaya aye mopaya asengi ntaba bakende kolandaka nanu na ndimba nkenge mopaya wana fo azonga mikamoni mpe esalamaka ndenge ekendaka na ndimba nkenge donc par jour mona misato mine ekufi mpona nini papa mfuma mbanza asepelaka te ndenge bantaba na ye mpona kolesa bapaya elongwa na kati ya nkamba ekende na mosika na ndimba nkenge papa mfuma mbanza alobaka ete soki bolingi ndenge wana malamu kutu tosale na bango lupangu bazala na kati na lupangu babimbaka lisusu te ke bazala na mosika yango tomonaka ke periode moko place batie restaurant mama mwilu na dortoir ya bateyi enclos ya bantaba ya papa mfuma mbanza ezalaka nde wana batikala soso en divagation te basoso ya papa mfuma mbanza papa dalunganaki ngani ndenge tambulaka na kati na nkamba likanisi eyaka ete no bakanga nyonso bakende kotiako na kamba nsusu awa ya kaka na kamba nsusu lupango esalamaka nyonso eke kuna kasi esalaka ta 2 jours 3 jours kutu te nyonso ekufi na peste donc nyonso wana mfuma mbanza likambo na ye te biloko bibwele bokoki kotiango mosika te po soki botiango mosika mopaya aye bokendeke nano mosika mwa pasi proverbe babandaki koloba ete nsinga wa malaka ozia aminanga mvumbiko nyonso wana bapapa baza korepetele biso makambo nyonso wana po ete bayebaki nini ezali koya nyonso wana eza koleka na 5 mois kolala kolamuka ndenge bapapa bazongaki faki Kinshasa nkamba bayebi malamu ndenge bapapa bazongelaki na Kinshasa ndenge bokendaki kofanda kuna maye oyo bandaki koleka kuna mais répétition ya bapapa surtout papa mfuma longo papa dengenda kutimete boyebaka ete na mikolo ezali koya papa mfuma mbanza bokolanda makambo na ye alobaka mingi te mais ndenge alobaka mingi te fo bo approche ye ntango nyonso mpo makambo nyonso eza pai na ye répétition ya papa mfuma longo papa dengenda kuntima mpe papa kisolokele filet ya récupération papa kisolokele biso toza kokanisa filet wana ya récupération na bomwana na kondima toza komona te bapapa balingi koloba nini elakisi ete batieli biso likambo mosusu oyo ezali ete
balingi babongisa likambo na bango papa diangenda alobiki na chini bino na kati na cercle mutu abima te kino bango nde bakozonga baya kokuta biso wana file ya récupération si babwakili biso yango batiki biso na kati na soirée kino bango moko tango bakozonga tango nini ti lelo oyo toza kaka na kati na soirée. Alors papa kulutu aye kotika biso tango papa kulutu aye kotika biso tobandi kokanisa siko makambo nini oyo elekaka na 5 mois toye kokanisa ndenge papa kulutu alobaka na porte ya mausolée te tango wana soki nga naza lisusu te bokokunda ngai wapi tokanisi lisusu makambo oyo elekaka na porte ya mausolée tango tokanisi makambo wana papa kulutu aye kotika biso après enterrement papa kulutu na le 25 mars papa mfuma ndongo papa dengenda kontima message oyo apesaka na liwa ya papa kulutu toyebi yango malamu kasi na biso bana tango akotisi biso na ndako na ye awa na nkamba biso nyonso alobi na biso ete makambo nyonso ezala ya lingomba ezala ya famille botala lisusu ngai diangenda te botalela kaka manso epai ya mbutakiangani c'est vrai tozali bato potango tozalaka na kati na bandako ata toza bana kasi bana mususu ata tata alobi akososola na ye te tata alobi nini kasi oyo bakososolaka bakotunana oyo likambo tata alobi elingi koloba nini tokanisi na le 25 mars wana papa ndenge alobi eke totala lisusu ye te totalela kaka papa mfumu wa mbanza po toteyani kolala kolamuka ye moko papa mfumu alongo aye kotika biso donc toza kaka na kati ya filet ya récupération ete na kati na filet ya récupération wana batikelaki biso papa di alunganaki ngani tolanda ye ndenge aza kotambusa biso ezala biso bana baboti ezala biso bandimi biso nyonso tolanda kaka makambo oyo papa mfumu mbanza azali kolakisa biso aza kokopesa biso likambo wana toye kososola ngo makasi na ndenge nini na le 8 juillet 1992 wana ndenge papa mfumu alongo atikaki biso papa dia ngenda kontima kolala kolamuka toye kokoma na mois d'octobre fête ya munene na fête ya munene ya mois d'octobre wana likambo munene oyo papa mfumu mbanza abimisaka na le 12 octobre 1993 aye kobongisa lingomba na ye aye kotala structure ya lingomba na ye abandaki nanu na bamembre effectif atali na kati na membre effectif aye kopesa makambo na makambo wana aye kopesa na ntango wana papa bansimba azalaki nanu apesaka papa bansimba atanga makambo wana kasi na kati na ndako na nzambe wana nga nakoki kobombama te ngam nayebisaka papa bansimba alobi baye koyebisanga ke makambo oyo yo olingi kotanga papa ayebi yango te kasi moto mpe ayebisaka nga wana nayebi ye malamu na mikolo koye na koloba kombo na ye nake papa bansimba tango nake papa bansimba atiki tango atiki mbala moko papa aza kozela batanga makambo na ye abeli papa bansimba ndenge nini otangi yango te papa mbenza moto alobi eke natanga te papa atali nga na misu moko nga nake kopusa na pembeni nasengi bolimisi pa ya papa nani moto ayebisaki yo ke batanga yango te ngabi fulani moto alobaki ke batanga yango te likambo te tobimi tango tobimi na ndako ya nzambe
soki toza na mémoire ya malamu ezala faki Nkamba ezala faki Kinshasa papa Mfuma Mbanza atelemisi papa Nkimu alobaka na papa Nkimu tata Nkimu attention mpila mosi na Banza toyebi yango malamu liboso ndako na ye awa ya mise ngasi koyo na ye kozongela makambo na ye ya 5 mois oyo bapeselaki ye likambo tata Nkimu 3 fois tata Nkimu attention mpila mosi keba po pamba te alingi kobongisa lingomba na ye alingi kobongisa lingomba na ye. C'est vrai banda tango wana mingi na kati na lingomba ezala bambuta ezala biso bandimi lokola tobandaki komona tango nyonso ke papa Mfuma Mbanza ye atanga na ye te donc ayebi administration te likambo moko ekozala ya malamu mpa na ye eza te tobanda koconsidera ngo ndenge wana nzoka nde moto eleki ezalaki na 1993 wana papa Mfuma Mbanza aza kotambusa lingomba na ye kasi tango nyonso aza kosala biso rappel eke soki naza kotambusa bino boye mpo na nini file ya récupération oyo papa Kisolokele papa Kulutu abwakelaki biso yango nde kaka soki ndenge wana te nde pasi po bayebi ete mingi bandimi na bango baza nano libanda bayebi ndenge nini bakoki korécupere bango na biso moko mpe na kati nakokende mosika mingi te ndenge naza kolobela yango ete tozali na préparatif ya centenaire ya papa Kulutu mama na likambo oyo ya papa Kulutu ndenge abwakelaki biso file ya récupération na bonzoto toza komona ete papa Kulutu azali susu te mais lelo oyo toza kose préparer na centenaire na ye ndenge tobongisaka koya ya mwana na Nzambe na kati na mitema tomikanisa eske nga naza petwa position nini papa Kulutu akokuta ngai na kati na file papa Mfuma Longo badangenda kuntima lobi ete natiki bino na kati na cercle mutu abima te bango nde bazali koya tala ntango baza kopesa biso mais soki totali malamu baza koteya biso mais on dirait biso bandimi tozo koyoka matei te mais na ntango wana soki ekoki akotala lisusu teke oyo ayokaki malamu te tozela nano oyo aza nano libanda file ya récupération biso nyonso toza na kati na file nani akoloke te akoka kobima malamu kuto oyo aza libanda mosika aluka nzela nyonso ndenge mati eza kopesama aluka moye ndenge nini akoki kokota na kati na file papa Mfuma Mbanza atambusi likambo na ye na mokolo na suka aye komonaki ndenge bayokanaki oyo toza kopesa bino ndenge tozalalaki na papa Mfuma Mbanza ngai na bomwana na ngai na ndenge toza kofanda na papa Mfuma Mbanza solo banda papa Mfuma Longo papa dangena kuntima tikaka biso ndenge tobande kofanda na papa Mfuma Mbanza likambo moko ayebisaka ngai eke nayebi te soki mbala liboso na koloba likambo oyo publiquement oyo likambo papa Mfuma Mbanza ayebisaka ngai ete mokolo na kokufa mukolo ngana ko kata na ko kabola nzoto na molimo yo ozala place wana ozanga te place na ko katela motema yo ozanga te donc
ezalaki nanga devoir équation moko ya makasi mokolo yango eyebani te ndenge toza kotambola na ye eske lelo lobi eyebani te kasi na mokolo na suka wana ndenge ezalaka ete na kiemba ezosalanga mwa émotion na ndenge ete papa aye kokata na maboko na ngai nalobi ete nalongi mpo ndenge tozalaka biso nyonso na kati na voiture tomoni eke nzoto ya papa echange totelemi na ntango wana monganga papa Nzinga oyo afaki atali position ya papa topesa mai papa andimi eza momesano na biso po ete komela mai fo libondeli liboso nazwi mai nabondeli ntango nabondeli namelisi papa mai mbala moko papa atiki biso ya solo ezalaki pasi na motema kasi na ngai namonaki ete elonga esi nazwi elonga nalongi na ngai ndenge papa ayebisaka ngai me na likambo oyo ayebisaka ngai eke na ntango wana soki ngai naza te mosala otika na maboko ya papa Simon Kimbangu Kyangani ye nde akosala continuité ya mosala na biso bajene oye filet ya récupération lelo oyo nde papa Simon Kimbangu Kyangani mutu aza koconduire biso na likambo wana bango balobi ete soirée botika te ntango nini ekosila ntango eyebani te ntango eyebani te me bozala kaka na kati na soirée spirituelle me botika mobulu na kati na lingomba na ntango wana ya suka bokomona na bino banani oyo bazali ete baza na kati na file kasi bazoluka nzela bakoka kobima mpona nini likambo yango eumeli toumeli na kati na file talaka soki bambisi na kati na bafile bapeshere nayebi te soki bapeshere bazali awa bato ya Kisangani soki bazali bambisi soki bakoti na kati na file soki ezalaka ndenge nini bakolukaka mwayi po babima to bazomona étouffement babima kaka parce bazomona étouffement kasi file wana ezali ya bambisi na kati na mai me oyo ezali ya biso bandimi tozoluka te po tokoka kobima tozali te ebele tozomona ke étouffement na kati na file ya récupération kasi kolo file ya récupération alobi ete bozala kaka na kati biso toza bambisi te tozali nde bato tozali nde bandimi tozali nde bandimi na yango toza kosepela centenaire ya papa Kulu Touré le 12 février l'an 2014 kobongama ezali me ndenge tozali na kati ya file ya récupération tozali bato kokanisa ndenge nini na kokomela na ntango wana biso bato toza na kati na ndako biso bato toza na kati na file tolinga te tosala mobulu mpo tokoka kobima ndoto ya papa Mfuma Mbanza ye alobi ete motuka yango oyo bokota na motuka po ete bokoka kokende esika oyo bokozala na kimia bamisusu nano bamati te me mingi bamati oyo batikali na se bamona kaka boye bapandi mbongo oyo baza nano na se baweleli mbongo wana oyo so bamataki deja mutuka edemare elingi okende
bakiti bazokowelela mbongo bazoyeba te ke chauffeur akozela lisusu bango te yake mbongo wana o papa Mfuma Mbanza alobelaki mbongo nini wana tozabandi metata Simo Kimbangu tososola na isika wana bapapa balobi ete likambo moko tozali kowelela biso nyonso tozala na kinya ngo tokosila yango wapi na Yerusalemi yango ezali wapi na Nkamba kasi to se prepare na molimo to se prepare pe na bonzoto na ndenge nini kotonga Yerusalemi kolona pe kobokola po esika nzala ekozalaka ata oza mondimi ndenge nini lelo olete lobi olete omona kondima eye kokwe ndenge papa Kisilumeso aye koloba na libondeli ya papa Mfuma Mbanza ete ndomba zito zambizi kalanga boyi bona papa Kisilumeso ndomba za papa Mfuma Mbanza sambuke papa Mfuma Mbanza lokuyikololwa fyoti koyima mnakomba tata mwana pitata mwana mosantu phrase na papa mukikongo fyoti na mukikongo fyoti toma tuilanga bombote mudingala mpasi fyoti ya nouveau kututontela na munsitako kadi minuketo kike yango wana papa kondima na biso ezali ya muke koyima ndenge nini eke na tango ye mwaki loka koleza kaka muke tango boko kabola mususu muna azwi mwa mingi oya azwi mwa mingi omona oya azwi muke koyima yako yaka te me kasi soki tosali ya mingi koyima wana ekoya lisusu te papa Mfuma Mbanza ayi koloba lisusu ete ozomona ba cimetière etondi bato baza kokufa soko otali mingi oyo baza kokufa na liwa ya malamu ya solo bazali muke kasi oyo baza kokufa na tina ya koyima ya koyinana ya kosala na mabe baleki mingi surtout oyo baza kufa na tina ya kolia soki bapesi biso mayele ndenge wana elakisi ete tosala ya mingi soki tosali ya mingi makambo nyonso wana ya kobomana ekozala lisusu te mpona lelo papa nasukisi wana okombo tata mwana pe Molimo Santo amen.